Alléluia, alléluia, alléluia. Shalom, shalom chez vous. Je sais que vous êtes nombreux en train de suivre Sentinelle TV dans notre émission Christ et pain de vie. Christ et pain de vie, c'est une émission d'édification, une émission de retour à la parole, une émission qui traite sur les sujets doctrinaux, une émission qui parle de l'harmonie conjugale, où nous reconstruisons les couples, où nous enseignons pour que les gens puissent vivre dans l'harmonie dans leur couple. Christ, notre vie, Christ, pain de vie, c'est une émission d'édification, une émission de révélation, une émission de retour à la parole animée par le messager Proverbe 30-30, pasteur Salomon, le pasteur de la diaspora, le pasteur que tout le monde aime, l'un des pasteurs les mieux suivis dans la diaspora congolaise. Vous êtes branchés et je demande que tous ceux qui nous suivez, tous ceux qui êtes branchés, vous avez que deux choses à faire. Si vous n'êtes pas encore, je m'excuse, les aléas du direct, il y a le vent ici, parce que l'émission se passe dans mon jardin. C'est-à-dire que si vous n'êtes pas encore, vous n'êtes pas nos amis, c'est-à-dire que vous devez vous abonner, abonnez-vous sur cette site et Dieu vous fera du bien, Dieu vous bénira, que la gloire soit rendue à l'Éternel. Abonnez-vous dans Sentinelle TV, YouTube et aimez la vidéo et partagez-les pour ceux qui vont nous suivre. Bande Kobalandi, Boza Kolanda Biso na Sentinelle TV, tozali bongo na émission na biso oyo tobengaka Christ et pain de vie. Christ et pain de vie, et ça émission, il y a édification, et ça émission à retour à la parole, et ça émission oyo toyaka côté sur les sujets doctrinaux. La doctrine n'est autre que la pensée, les raisonnements, les marches, tout ce que le maître a dit, tout ce que le maître a prêché, c'est ce qu'on appelle doctrine. Et la doctrine en soi, ce n'est que la pensée et la marche du maître, c'est-à-dire que le maître par excellence n'est autre que Yoshua Mashiach, ce que vous appelez Jésus Christ ou Jésus de Nazareth. Mais moi, j'aime pas parler de Jésus de Nazareth, j'aime l'appeler Yoshua Mashiach, j'aime l'appeler Elohim, j'aime l'appeler Emmanuel, Dieu parmi les hommes, ou El Tanerod. Ce sont des noms de révélations. Ceux qui sont des aigles savent de quoi je suis en train de parler. Donc, tout ça pour le sur émission na biso na bike boza ebele bo koti bolinga ba vidéo bo bengi bandeko bo savons que proverbe assez à koti parce que lelo tozo que les attributs de la bonne de la nouvelle naissance, les attributs de la nouvelle naissance. Fois passé to lobela qui nouvelle naissance to loba qui ezaki na Jean 3 bandana 1 tina 16 Nicodème ou azali moko ya ba docteur ya loi, moko ya ba professeur ya Israël o azali kote ya sango malamu ake kokutana na Yesu akobatama alobi na sala ndenge nini mpona kotana bokonzi na likolo. Yesu ayebisi écoutez Nicodème ozaka na eloko moko il faut botama ya sika, c'est-à-dire nouvelle naissance la nini obotamaki déjà liboso na tata na mama oyo ozalaki moto oyo ya masumu, moto oyo ya bizaleli mabe, moto akotonga ya koloka ya nini. Nouvelle naissance ko ya liko boya bomotono akala koboya nzotono akala koboya bizaleli ya kutimi ya nyoso ale sikoyo oyambi Yesu lokola nzambe pe mobikisi molimo na nzambe na liloba ya nzambe koti na kati na yo nde na ngonga wana balobi osali nouvelle naissance obotami ya sika ezali nzoto na yo na molimo na yo échanger bato bako remarquer yango na comportement na yo parce que soki obotami ya sika okozwa nguya molimo na nzambe, nguya molimo na nzambe wana ekomemela o 9 dons. Pardon wana eko changer comportement na yo, eko changer ebiki semeli na yo, eko changer elateli na yo, eko changer comportement na yo. Donc na kati ya nouvelle naissance tout ça na partie oyo ya moto, il faut asala effort à changer par rapport à lilobana molimo nzambe koti na kati na ye. Pe tout ça na partie ya nzambe. Nzambe aye ko botama na kati na bomo na yo, ayeli yo esprit na parole. Parole wana ezomema otomemaka ba fruit digne de la repentance. Otiki kindumba, otiki kotonga, otiki moyibi, otiki bilobaloba, otiki escroquerie, otiki kindoki, otiki nyonso tu oya mabe, okomi mutu na sengo, mutu na kimia,
moto na patience, moto na bolingo, moto na kolekisa makambo nyonso tu na kimia, yango nde tobengaka ba fruit de l'esprit. Soko ke na Galate 5 banda na 22 tu na suka okomona yango. Alors Bible ezopesa biso tango to yambi Yoshua Mashia lokola nzambe pe mobikisi bo moto oya kala ekufi oya sika ebandi. Yango woni Yesu ayebisi Nicodème alobi Nicodème, personne ne peut hériter le royaume de Dieu s'il n'est né de nouveau. Ce qui est né de la chair est chair, ce qui est né de l'esprit est esprit. Donc il faut naître de l'esprit et de la parole pour hériter le royaume de Dieu. Awa bazo sabiso po kota na bokonza likolo, il faut botama na liloba pe na molimo. Liloba pe na molimo. Alors soko botami na liloba pe na molimo, oza sikoyo na matabisi ya nouvelle naissance parce que na Golgotha na poto ngala lobelaka croix te po Yesu akufa na croix te, Yesu baka ye na poto nde sika Yesu aboti biso. Soki babengi biso ba Kristo parce que Yesu akendeki na poto akeko condamner mibeko nyonso bokoko, akeko condamner mibeko nyonso tu ya famille, akeko condamner ko buka ba hotel nyonso tu oyo ezoko réclamer yo bananda kwa batata na yo atsundola ngo na kati ya Golgotha na croix na poto alobi tout est accompli. Donc Yesu lera ke na poto ya Golgotha akeko tika bizaleli nyonso bokoko, akeko tika biloko nyonso tu wana. Yango wana ezo senga tango botami asika po bandima ko botami asika eloko liboso il faut leka na mai ya batisimo. Badindisi yo na mai na kombo ya Yesu. Bimisi yo na kombo na Yesu. Kodindiso na mai pe ko bimisa yo elakisi okufi osekwe na kombo na Yesu. Badindisi yo na mai yo ezochola. Mais par contre, soko za na mboka oyo mai ezate, boza na île okoko salelango. So bokomi na mboka o mai eza mosika, omoni piscine, okoko kende kuna na soki kaka boza na mboka o mai ezalaka te eke mai eza mosika wana na condition wana ko ndima bapeso baptême na lac na piscine lokola Enique éthiopienne. Mais soko za na mboka oyo ba fleuve ezali, na mboka oyo ba rivière ezali, oza na tina oke na piscine te, oza na tina oke na lac te, il faut que na mai oyo ezo couler po Yesu Christ azwaki baptême na Jourdain. Alors na Jourdain. Alors biso bana na Nzambe tango tozoko dinda elakisi ba dinisio na mai na kombo kaka moko. Soki ba dinisio na mai na kombo atata pe mwana pe molimo santo eza baptême te, bakosi yo okomi idolâtre. Il faut ba dinisio kaka na kombo ya Yoshua Amashia. Na kombo ya Yoshua Amashia, na kombo ya Yesu Kristo. À part de kombo wana, ba peso baptême te na kombo akoko na bino, ba peso baptême te osimba moto to osimba drapeau wana eza baptême te. Et tant ozo zo baptême, elakisi odindi, elakisi okufi, osekwi na Yesu parce que na Golgotha tango Yesu ake na poto andima kokufa, bakendeki bakundaki ye. Tango bakundaki ye, ake na se ya mabele ko délivrer bato nyonso bakufaka na tango ya Noé. Bato baboyaka kokota na masuwa, bato bazalaka na tango ya Noé, o tu bakufaka na déluge na tango ya Noé, balobi Yesu akende ko délivrer bango. Donc biso tokomi bana na Nzambe parce que soko ndimi Yesu oko passer de la vie à la mort. Ezanga nazolo bango te, eloko liboso nazotangelo na Bible yango. Tozali bongo na 1 Jean 5 10 ezoloba boy. 1 Jean 5 ezoloba boy. 10 ezoloba, celui qui croit au Fils de Dieu a ce témoignage en lui-même. Celui qui ne croit pas le fait menteur parce qu'il ne croit pas au témoignage que Dieu a rendu à son Fils. Témoignage Johannes Zanini, sur aucun Jean 3 36 Romonango, aucun Romains 8 16 Romonango, aucun Galates 4 6 Romonango. Et voici ce témoignage, c'est que Dieu nous a donné la vie éternelle et que cette vie est dans son Fils. Donc, témoignage de Zakara Moko. Nzamba pesibiso vie éternelle, nanzela ya Yesu Christo, nanzela ya Yesu de Nazareth. Balobi Susawa, celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Wana tozana 1 Jean 5, bandana 10 13. Je vous ai écrit ces choses afin que vous sachiez que
vous avez la vie éternelle, vous qui croyez au Fils de Dieu. Dans Jean 20, 31, pe lobi bongo. Donc, tango yo, au croire, au yambi Yesu Christo, lokola nzambe pe mobikisi, et l'ora liboso, alimbisi masumu na yo. Yami bale, alongoli condamnation. Yami sato, alongoli maladie. Yami ne, amemi guérison, amemi miracle, amemi élévation. Pe alongoli masumu no nyo surtout, malamoko, au passé de la vie à la mort. Parce que tous en a deux vies. Et ça, nous sommes vivants. Aliaka, amelaka, mais spirituellement, c'est à Koufa. Net bateau tout, parce que dans l'église, tous en a Manchester, on a mettre dans Manchester. Aux Arana, à Manchester, au Sambel, dans l'église Songolo. Mais Moukolo Fali a beta na nini yalakia, na festival yalakia. Yo zali mo Christo. On y va déjà Yesu. Chaque dimanche dans l'église, mais ba moni yo ko somba bilamba. Aucun concert à Fali, aucun copina. Et là qui que yo o yamana no Yesu te. Et là que yo o zalina no mo Christo te. Et là que yo o bongo lina ni bizali na yo te. Parce que yo o zali likolomoko na kati, likolomoko libanda. Ce qui Yesu aye lelo yo kokota te. Parce que yo moko oyebi ko se situer te. Nzambe ayaka kozwa jamais muto azali ni chaud ni froid. Na makamwa nzambe il faut zala ou oza chaud ou oza froid. Mais soko zali chaud likolomoko, froid likolomoko, tango Yesu akoya okokota te. Dazala yikoloba Yesu alobi ba oyo nyonso ba yambi ye lokola nzambe pe mobikisi bazoleka na liwa bakoti moko na la vie éternelle. Ouais, et ça la bateau mosusu bazana na bomoi. Et ça la bateau mosusu bakendaka classe, batangaka, bazana ba voiture, bazana ba mbongo ebele na banque, mais bazaya kokufa na molimo. Parce que bazana nzambe te. Mais yo mutu oyo oza peut-être na lipate, oza peut-être na sika kolala te, oza peut-être na mukanda te, oyamba Yesu, ozali riche koleka mutu wana, oza na bénédiction koleka mutu wana. Soki lelo Yesu aye yo ke na lola. Pas malgré mutuana lelo a se azana bandako azana mituka azana mukanda azana nationalité azana mbongo na poche azana musala azana contrat azo rouler carrosse mais azaya kokufa na molimo okoyeba azaya kokufa na molimo ndeni na biloko na uchelo ba concert ba Fali kolekisa tango na baba kolinga basi ya bato kolinga bana bato kotonga bato koluka kolandela ba via bato kokendo kokosela bato makambo koluka ba conflit na bato koluka basi bato na makango azali formé te azali appelé te azali équipé te mais alinga comme pasteur pour na équipe pasteur réali asala musala te aswaka bofrande aswaka badim soko pesité asala lio mateya entre temps azo profiter kosakana na basi ya bato kotia ba désordre kotia na nyos. Voilà cet homme là bien qu'il est vivant. À cause à la zana jeep, à cause à la zana ba voiture, à cause à la tambola kana punda, à cause à la zana ba avion, à cause à la zana ba rache, à cause à la zana ba range, à cause à la zana nyonso. Mais azali mort et vivant. Azali moto oyo azo vivre mais c'est akufa. Oh Bible lobi ba tribu ma kanisito matabisi ya kozwa koyamba Yesu comme nzambe pe mobikisi ezali eloko ya liboso okomi na badon okozwa don en prophétie okozwa don en parler la langue okozwa don en discernement des esprits okozwa don en révélation okozwa ba don eza ebele toza na 9 dons oyo soki oyambi Yesu okokoma nango. Alors même lelo oyo nde tozoloba boy na kati ya église bato ebele baza koloba ke bayebi nzambe bato ebele bazoloba ke balobaka parler en langue bato ebele bazoloba ke balobaka minoko ya sika. En réalité baza ba aventurier baza bato lokuta ba parlaka langue te. Bible soloba soki muto azo parler en langue il faut interpréter azala. Mais la plupart y a l'église, il y a plupart à banzembo bozo ko muto azo en langue interprète à la raté, c'est-à-dire azoko ça parce que vrai parler en langue il faut moto musu soit interprété. Bible le biso ko parler en langue interprète azate o kanga munoko na yo po oyebi eloko zo salate. Alléluia. Na pesi mbote na bino so kota soko koti sikoyo il aime la vidéo, liker yango, partager yango. Soko koti na YouTube ozali muninga na biso te ozali na no membre te zala abonné kota abonné na Sentinelle TV
okozala bien chaque dimanche obanolia mateya ya kitoko net na tango alola. Tozako loba lelo tozolobela sur les attributs de la bonne nouvelle, les attributs de la nouvelle naissance. Bible ezolobisa biso ba oyo nyonso baye na kati na Yesu bazolongwa na liwa mbala moko bakomi na vie éternelle. Parce que Bible ezolobisa biso Yesu atikaki kiti na ya bokonzi ayaki na se ya mokili po aya kozwa yo na nga tokota lola. Finalité ya masolo ezali lola. Finalité ya masolo eza ba voyage te, finalité ya masolo eza ba ndako te, finalité ya masolo ezali bongo ba poto, ba Dubaï, ba Afrique du Sud te, finalité ya masolo ezali koya na poto. Shalom l'homme de Dieu, pasteur Salomon, shalom David Moliro, nzamba pambola yo. Alléluia. Donc finalité na biso eza kokene lola. Awa na se ya mokili na kosesaka koyebisa bino yango te, mikolo nyonso na koteaka na koyebisa bino toza koluka qualification. Toya a na se ya mokili po to se qualifier. Toya na se ya mokili tozobeta compétition. Tozali bongo na kati ya compétition. Compétition ngo ezali nini? Kokota na lola, ko gagner kiti moko na lola. Hallelujah. Donc oyo aza na Yesu, aza na vie. Oyo aza na Yesu, aza na bon mode. Oyo aza na Yesu, aza bongo na bakamunyo sotu wana. Na Jean 12, 24, walobi, il faut mourir avec Christ pour naître de nouveau. C'est-à-dire, tango yozo dindana mai ya baptême, elakisi koloka, masumu, malédiction, nyoso tu, ekei na kombo na Yesu. Makila etangaki na Golgotha, ezo purifier corps, âme, esprit na yo. Lelo ekamusanga, okomona mutalobi aza mwana na Nzambe, mutalobi asambelaka azo banga bandoki. Mutalobi asambelaka azo continue ko buka ba hotel ya bokoko. Oh, na Golgotha Yesu abuka ka hotel wana. Na Golgotha alobaka tout est accompli. Tout est accompli, c'était pour ton élévation. Tout est accompli, c'était pour ta bénédiction. Tout est accompli, c'était pour ta santé. Tout est accompli, c'était pour l'élévation de tes enfants. Tout est accompli, c'était pour l'orientation de ta vie. Tout est accompli, c'était pour que le Dieu d'Abraham puisse t'élever comme l'arbre le plus géant de Liban, le cèdre de Liban. Alléluia. Alléluia. Donc, attribue à une bonne nouvelle. Et là, liboso ya reki nzamba pesi yo badon ya mibale ayebisi yo boye ezali ke olongwe na kati ya bilakeli mabe, ezali ke olongwe na kati ya bokoko, na kati ya coutume, olongwe na kati ya condamnation, olongwe na kati ya bisala sala ya famille, olongwe okomi moto mosusu, okomi moto mukwa bundenge bana ya lingala balobaka, okomi moto oyo ya makambu ya minene. Alobi boye, l'assurance du salut, c'est que Dieu le Père veut que tous ceux qui naissent de nouveau, c'est-à-dire accepter Yoshua Mashiach comme Dieu et Sauveur, il ait la vie éternelle. Il va les ramener de la mort à la vie. Et que le Fils les ramènera de la mort à la vie le dernier jour. Biso oyo toyambi Yoshua Mashiach lokola Nzambe pe mobikisi, toza ko expect une expectation que ata nzoto oyo ekufi. Mabele oyo Nzambe apesa mopepe, tobengi yango corps, tobengi yango nzoto. Soki ekufi ekozonga na mabele, mais âme nanga eke na lola. Naza ko banga liwa te. Paul a dit liwa c'est un gain. Liwa eza matabisi pona muto akufi dans le Seigneur. Problème na yo ezali ko kufa te, mais problème na ali kufa dans le Seigneur. Parce que soko kufi dans le Seigneur, liwa ezali tabisi. Liwa eza gain po mukolo ya suka yo oko triompher. Yesu akozala na yo bakomono na droite à papa. Donc moto oyo ayambi Yesu Christ comme Nzambe pe mobikisi, akomi siko na ba attribut litabisi ya Saint-Esprit alinini, akomi na nguya Nzambe. Litabisi ya nouvelle naissance elakisi nini, akomi na nguya Nzambe, akomi na matabisi ya Nzambe, akomi kosolola na Nzambe, akomi moto mosusu, akomi audacieux. Quand tu reçois la puissance du Saint-Esprit, tu deviens trop dangereux comme David l'a été. David molimo na Nzambe totie na kati ya nzoto.
David a comme kolanda ba ours pour azaki berger ce qui ours ayibi meme ayibi ntaba David a kolanda ye a panzi munokwa ours abimisi ntaba azongisi na bergerie. David a kolanda lion akangi lion abimisi ntaba abimisi meme azongisi na bergerie. Ndenge moko na Goliath na David azaki mukuse azaki muke géant Goliath géant le plus fort armée nyonso ya Israël ezolenga soki Philistin wana Goliath azoleka mais David oyo atondisamaki na nguya Nzambe azalaki bongo na kobanga te azalaki bongo na assurance abomaki Goliath na libanga. Ndenge moko soki totali lisolo ya Samson azalaki na nguya Nzambe abeti armée mobimba ya Philistin et asali nini akangi ba renard akangi bango mibale atie bango moto atindiki bango na kati ya bilanga ya ba Philistin. C'est ce que un homme rempli de puissance du Saint-Esprit devient. L'onction de Dieu en nous rend capable de casser tous les jougs. L'onction de Dieu en nous rend capable de chasser les démons. L'onction de Dieu en nous rend capable de casser les mythes. Muto oyo apakola mina nguya na Nzambe akomi trop dangereux. Partout azoleka azobuka, partout azoleka azokase, partout azoleka azonika, partout azoleka azobeta parce que nguya na Nzambe comme ça comme toute timidité, mais nguya na Nzambe pesaka ye audace et pesaka force, ya ko défier diable, ya ko défier monde des ténèbres, ya ko défier ba démon. Yango na yo mwana na Nzambe okoyi kolelaka te. Luka ozala rempli ya puissance à Saint-Esprit. Oh Jésus Christ, alléluia. Voilà pourquoi hier soir na Acte des Apôtres 1:8 alobi bobi mananu te bovan dans la chambre haute je vous enverrai une puissance, la puissance là descendra et après vous pouvez être mes témoins à Jérusalem, à Samarie, un peu partout. Aujourd'hui nous avons des gens qui sont excusez-moi pour la qualification, des gens qui sont courageux, qui sont envoûtés, ils se font appeler pasteurs, évangélistes, apôtres. Ils n'ont jamais été appelés, ils n'ont jamais été formés, ils n'ont jamais été envoyés, ils n'ont jamais été équipés, ils n'ont jamais été loin. Ils veulent venir prêcher la parole, ils veulent parler de la part de Dieu, ils veulent devenir des témoins. Et pourtant, ils n'ont pas été formés, ils n'ont pas été équipés, ils n'ont pas été loin. Bien-aimé, si vous avez forcé ma cambo, vous avez fait aventure. Intervention na onion so olaksa bolumbu na yo, intervention na onion so batwa no sekayo, intervention na onion so bimomta soni parce que batwa comprendre que tu as un problème, tu dois être délivré. David ouais, il devient très dangereux. Alandi ba ours na ferme akangi bande kone ba lobi toyebi yo. Oyebi so biloko kolia, oyebi so biloko kolia na komela, mais kokota makambo ya Philistin ote ya Goliath. Parce que David a comme tout na bande kona alobi mutu oyo akoboma Philistin roi akopesa nini. Bande kone ba lobi toyebi yo zo audacieux. Pourquoi ba loba ka yebi ya zo audacieux? Parce que ba yebi que David a été loin. David a eu l'onction de Dieu. Quand tu as l'onction de Dieu, tu deviens une personne autre. Tu as le courage de Dieu. Tu as l'onction de Dieu qui te rend capable de tout casser. Personne ne pourra se mesurer à toi. Personne ne pourra te battre. Personne ne pourra te faire du mal. Parce que tu es loin de Dieu. Parce que tu as l'Esprit de Dieu. Voilà les attributs de la nouvelle naissance. Tango yambi Yesu comme Nzambe pe mobigisi et le roi liboso aux vie éternelle. Le roi mi balé aux lycée quoi. Attends zoto na yo o ekufi. C'est vrai. Muta uti na mabele, arozonga na mabele. Ezana mukolo yo biso pe to kokufa. Ezana mukolo yo soki Yesu azongi na noté. Tokufa mais soki Yesu azongi lelo tokufa te tokolimwa ba oyo ba yamba Yesu ba kolimwa ba oyo ba yamba Yesu te ba continuer ti ba vivre à Margedon ndenge koleka 3 ans et demi à tribulation fois 2 après Yesu akozonga na ba ndiminyo soto yo vanda 1000 ans na Jérusalem. Donc tango yo oyambi Yesu litabisi ya liboso ya li ozu vie éternelle ngwana. Vie éternelle, c'est-à-dire oyambi Yesu comme Nzambe pe mobikisi.
et Bible so baba oyo bayambi Yesu nzambe comme mobikisi oyo nzambe apona mutu akoki kobotola bango azate mutu akoki kobotola vie éternelle azate mutu akoki kobotola yo bokonzi na likolo azate nzambe soki apesi yo bokonzi na likolo ezate asimbisi yo et ali aponi yo alobi tous ceux qui ont été appelés, tous ceux qui ont été appelés, je les ai protégés. Personne ne peut me les ravir. C'est moi-même qui les ai appelés. C'est moi-même qui les ai choisis. Et personne ne peut me le ôter. Mutu moko te. Soki yo so yambi Yesu, akoki koya kobotola yo bonzambe na yo. Ni koko na yo, ni tata na yo, ni noko na yo, ni pasteur na yo, et si ko sambelaka azala ndoki to azala franc-maçon, azala bisexuel to azala PD to azala nini, la plupart ya ba pasteur ba koti na kati ya franc-maçonnerie, ba o baza na kati ya ba loge, ya ba juif, ba o baza na kati ya misala mabe, ba so sala ndenge wana. Et molimo na nzambe ezotalisanga awa na ville Manchester, eza na pasteur moko aza na kati ya misala ba loge. Aza bisexuel ba mibale mais oyo akoti yango sikoyo soki ayamboli te akokufa bolanda makamna loba pasteur oyo yebi oza bisexuel elakisi ozali mobali obimaka na mibali obimaka pe na mwasi bato oyo lelo bakoti na baloge ya bafranc-maçon baloge oyo ya bajuife bakabale juife misala na bango yango wana bakoti baloge basimi bakisi po baatire bafoule baya ebele mema bato wana perdition et en retour bango na bato wana bake na lifelo mais po kota na kati ya biloko wana il faut kota na kati ya bisexualité okomi mutu bisexuel omona aza pasteur alobaka lokola mwasi omona aza pasteur atambola lokola mwasi omona aza pasteur opération pamba na sima na wapi parce que aza na kati ya misala mabe et nzambe azobeta ye mazoninga ko se repentir te pasteur repens-toi omiyebi oza na kati ya bisexualité oza na kati ya misala mabe yo na mwasi no bosi boya na ndako na nga boyebi mission boyaka kosala nzambe asa révéler nga nyonso si tu te repens pas monsieur tu mourras et aucun enfer alléluia aucun enfer parce que oza na kati ya misala mabe boza mibale na Manchester ba pasteur baza ba bisexuel omona bango mingi bali ko kende na Israël bali ko kende na Brésil ba mimona ka lokola baza na ba église te ba secte ba mikomisa lokola ba guru ya secte alléluia omona soka zo te ebisi bino soki 5000 ekokite lelo na kote ya te ifubo tia mbongo ekoka mbongo ngo pe zo senga o na zo sia boy na kotia courant na église na kotia boy lobi na kosomba ndako église na kosomba salle lobi salle somba mite mbongo ko tonga na Kinshasa c'est vrai ozo tonga mboke na lifelo po boyeba ke za pasteur oyo mwana mwasi na ye akangaka bana te chaque 2 mois chaque 3 mois moi ça sali fausse couche akenda ko bota ayena mwana te akenda ko bota ayena mwana aza pasteur asambelaka ajenaka asambelaka afukamaka ateka sango malamu akwesaka bato mais ye moko mwasi na ye akangaka bana te asa silisi maternité ba cimetière bana na kokunda plus de 10 bana si bakeza ba sacrifice azo sala soka koti na bana sisi na bana akoti siko na église au mona bokendaka na église ba couple nyonso babalana na église wana ba progressaka te lobi oka bakabwani bazoka ba problème tout le temps ata babandi commerce bakendaka liboso te biloko boliaka na église biloko balambaka na église biloko bapesa bino na église ezaka travailler molimo na nzambe tindika bino efongola bino bobima kati na babisika wana voilà ce qui osa rempli la puissance du Saint-Esprit okomi sikoyo mutu mususu puissance du Saint-Esprit epesi nguya obandi ko bima na kati ya biloko wana obandi ko yeba ke esiko eza mabe esiko eza malamu neti nga l'air na yamba Yesu Kristo eloka liboso apesa nga don ya discernement des esprits so na kutani na mutu azala milimo mabe na koyoka solo akopola ekomona mutu nyonso to aza ndoki mutu nyonso aza misala mabe akoka ko supporter présence na ngati balinga ngati enga pe na posa bato balinga ngati po yo ya mobali nga na mobali okelinga nga po nyonso yo komi mwasi basi nde balinga mibali nga na zane sengo ato boyinga nzamba sa linganga donc les attributs de la nouvelle naissance kangango eloka liboso ezali kozwa vie éternelle ya mibale ozwi ba don oyo eza na kati ya Bible don ya discernement don ya parler la langue don ya nini ya prophétie
et don ya guérison, don ya patience, eza ba don oyo eza kati na kati ya musala nzambe. Alors il faut pas confondre discernement des esprits na prophétie. Don ya guérison na prophétie. Il faut pas confondre parce que ça erreur bien dans la confusion entre discernement des esprits na prophétie. Alléluia. Donc les attributs de la bonne nouvelle et l'eau à liboso et la kisi oyambi Yesu a comme go vivre na kati na yo nzoto o ate kufi d'ailleurs so oyambi Yesu nzoto kufi car l'air yo kufi des anges ba yeko telema moko na makolo na yo moko na mutu na yo na position nyonso bakotia yo oyebi bien soki mutu akufi balalisaka ye eza na cercueil eza na morgue eza wapi alors na mutu na yo ange azali na nsima na yo na makolo no ange azali na makonga bakoprotegeaka yo ti mokolo oyo Yesu akoya c'est-à-dire badémoniaque oyo bapaster oyo bato oyo bayembi oyo bazoyembela nzambe me bakendaka basimetiere na butu oyoka batémoignage ebele bazoyembela nzambe me baya na kisi bakendaka kosalela bakisi na bango na cimetière mais yo soki okufi dans le Seigneur ni famille na yo ni ndoki ni sorcier ni pasteur na yo ya ndoki parce que pasteur a solo baali évangéliste a solo baali docteur ya nzambe a solo baali prophète ya nzambe a solo baali awa mena so docteur ya misala mabe bakozala na pouvoir te ya koapprocher cimetière na yo bakozala na pouvoir te na butu baya koluka basala yo nini obe baluka balamusa yo bakota en contact na yo bakosimba te mpo les deux anges bazoveille sur yo ti mokolo trompette kosone obimi okei d'ailleurs yom to obima te mais âme na yo kozala wana te mais corps no bakoprotéger yango parce que komi temple obie esika nguya nzambe ali. Imaginez-vous prophète akufi mais mutu akufa baye babwaki ebembe mutu akufa pembe na ye prophète asi akufa mikwa na ye elamusi ebembe elakisi mutu aza na onction mutu ayambi Yesu akomi mutu na nguya akomi mutu akolelelaka te akomi mutu akopesa basolution akomi mutu oyo azolala azomona makambo okozala ovandi boye écran ebimi nzambe akomotaliso makambo okozala ovandi boye ozoka voix audible ya makambo okozala olali na butu nzambe azolotisa ndoto makambo koya. C'est ça la puissance du Saint-Esprit na biso oyo tozobenga ngo attribut du Saint-Esprit to matabisi ya Saint-Esprit na bomoi na yo. Alors ezali malamu na mwana na nzambe abotama ya sika, ezali na malamu na mwana na nzambe ayeba parole, ezali malamu na mwana na nzambe asalaka étude biblique, ezali na malamu na mwana na nzambe alandaka ba enseignement doctrinaux, ezali na malamu na mwana na nzambe atuna esika sambelaka pasteur wana komi pasteur ndeni. Est-ce que comme pasteur pour appeler ça qui mercenaire 500 livres, a comme pasteur pour assommer la mutu voiture, a comme qui pasteur de nazo mona na Londres, na Bawapi, na Manchester, na Kinshasa, Paris, Bruxelles, so assommer le pasteur costume, au PC moi enveloppe à 300 livres, a comme so pasteur, car na ba ventir de moi. Ouais, a comme so pasteur na ba ventir pour yo PC 300, au PC costume, au sommet les sapatos na moi sinae, mais a PC onction te. Akopesa yo nguya ya kobenga na ba démonté donc à escroquer spirituellement même yo ba démon ba ko sakana na yo parce que ba ko za revêtu par la puissance du Saint-Esprit. Mais par contre oyo ayambi Yesu comme nzambe pe mobikisi, il reçoit directement la vie éternelle, il passe de péché à l'honnêteté et à la sainteté, il devient une puissance, il devient un audacieux, il devient l'homme que l'Éternel va utiliser. Voilà pourquoi, bien-aimé, étant moi dans Nzambe, c'est très important au Yamba, Molimo Nzambe, ozwa baptême na mayo ezokoulé, et avant ozwa baptême il faut les kabongo na affermissement, parce que ce qu'on raté nouvelle naissance, on raté vie chrétienne no mobimba. Ozala lokola touriste na kati ya makambo Nzambe. Okoma ko forcer, okoma lokola Simon le magicien, aye une église, olia ya mbakaka nguya Nzambe, abandi ko pesa mbongo. Parce que pona ye place auti kinganga ezaka mbongo na badon na biloko. Ko pesa bataba, ko pesa basoso, ko pesa banini. Ye pa ye na ngone église, akanisi lokola na zui onction awa, ba komisinga pasteur tika na pesa mbongo. Bien aimé to keba na bana banganga, to keba na aventurier. Bato ebele lelo oyo
bato banganga bato to bazako talisa misapi na bazando na bawapi bazaka susu na balabala te bango nyonso lelo bazana kati ya l'église l'église ya Nzambe yali l'église ya Satan yali awa nazolobela l'église ya lokuta tina na bango ezani bango moko baza perdu balingi bino mpe bozala perdu na uti kolo bango awa nazo mettre na Manchester na résidence tanga mongalema na Manchester awa nazo sabino na ville à Manchester toza na deux pasteurs baza bato oyo baza ba PD baza ba pédophile baza bongo ba bisexuel oyo bazo entraîner ba foule ebele pona ko faire perdre bango ba kisi na bango basimbi biloko na bango basimbi e ali pona ko bloquer bo moyo na bino pona ko bebisa vie na bino toza na ba église awa en Angleterre combien de ba pasteurs bakufi soko monyo ke na église chaque 2 mois chaque 3 mois chaque 5 mois ba pasteur l'église wana yo zali bazo kufa ezali kelemba bakota pasteur mususu ayebita koti na loenge yo kendaka kokunda bibembe kendaka kolela bibembe salaka ba cotisation sengaka bambongo kala mingi te pe ozala tour na yo po yo koti na kati ya moziki oyo yo yebite ou bien oza na kati ya moziki oyo yebi bozo lekisaka bato église ya Nzambe eza esika bato bazwa nguya po ba changer ndenge na bango omoni na tango ya Yesu azwi bato batanga te azwi bato bazaki ba pécheur apesi bango nguya ba impacter mokili mais lelo qu'est-ce que nous vivons landa ba vidéo zoleka ya ba tepage soki ba patage soki ba nini ya pétage ya pasteur musu alobi aza karateka kobeta mususu abimisi bato azofinga mususu c'est ça l'image ba ndala sabino église c'est pas ça, c'est pas l'image d'église o eza ba infiltrer bato baza bato Satan na bakoti na église pour ba distraire bato pour ba pemsa bato vraie église ya Yesu les gens mangeaient ils priaient ils chantaient ils glorifiaient Dieu et il y avait des miracles aujourd'hui ba miracle comme il y a Kosomba ba miracle comme il y a Lokuta ba miracle comme il y a Kisi na tango ya Yesu les miracles étaient authentiques bazako tindika mutute bazako forcer mutute ya lelo komona église wana la même personne abanda kokoya banda janvier 2020 ti lelo akoyaka chaque dimanche akoyaka a changeaka te bible zo sabiso Paul de Tarse Saoul akoyaki Saul de Tarse o babengaki apôtre Paul akoyaki akutani na Yesu azako ke no persécuter église azu onction abaluki akomi témoin ya Yesu bomo ine changeaki bato yo bazomona yo témoignage nini yali ndeko no tikani ni po salela Nzambe olingo salela Nzambe elate na o changer te bizali na yo o changer te comportement na yo o changer te kaka ndengo zaka na mokili kindumba kimoyibi kindoki yango bazomona pe kaka na kati ya bonzambe siko yebisa ngai repentance na yo ba fruit ya repentance ezani bisole Yesu ate bisole biso ngana po na koma pasteur na zako za en Allemagne na uta Berlin na ke Munich bakangi nga ba refoule nga na kin na komi na kin nde place Nzambe yako benganga e mukolo ba benganga na kati ya bar na omela masanga na omela cigarette na yaki soki cigarette et puis yebaka nga na mikiliste donc na omela cigarette te ko naza nango moko te na sombaka paquet za na poche mukolo pasteur ate nga lelo na bar ayebisi nga soko yambi Yesu te okokufa kozonga su poto te lobi nango na koluka pasteur wana na ndako na ye to sololi na ye ayebisi ngai ifuna leka na fermissement bate ya ngai la nouvelle naissance on nazo te ya lelo eza mate ya bate ya na les ensembles de Dieu na 98 ponga na ndimela Yesu na 98 mais banda ba ko donner nga pasteur na 2001 donc na 98 na leki na ba kaye na nga nazo tangelo lelo eza 98 99 et tango ngai nazo kende kuna pona zo ba enseignement nazo continuer toujours ko fumer mais mukolo musu na otambola na paquet na nga cigarette na oka molimo na Nzambe zo psanga tika cigarette lelo ngamo na bi non lokola nazo mela na somaki paquet oyo na zela paquet oyo sila comme ça na kotika esprit wana yebisi ngai kaka oyo zo mela bwaka ngo oyo pesa na poche bwaka bien aimé banda mukolo wana ti lelo plus de 22 ans na tika la soko mela cigarette te. Voilà l'œuvre Saint-Esprit. eloko oyo nazali kokoka kotika te ngam nazali koma ko bima solo makaya
nga munazaki ata na parfumé na tie parfum mais solo makaya toujours zobima na ki soki cigarette sili comme na ki na paquet funa mela mususu mais nazaki aussi ça parfois 3 paquets par jour lelo plus de 22 ans na mela sous cigarette nga munazaki amoureux bogar ex bogar basi bazolanda nga na tikala sous kolanda basi ya batute yo tikani okoma lelo kosalela nzambe qu'est-ce que tu as laissé parce que soko kutani na nzambe il faut tika bizaleli ya kala na kutani na bitumba awa babundisi nga na Manchester na bunda na bandoki nyonso Angleterre nga yo proverbe 30 na bunda na bandoki nyonso to Angleterre bakanisaki na kotika kosambela nazonga na bar nga mutu nazala na 2-3 personnes na sambela eti lelo na tika la pasteur et nazo salela nzambe toujours na anesen mais bango basalaki nyonso bakanisaki soki église ya Manchester ekangami nga na kozonga na bar mais babosani ke naza na babranche ya Kinshasa ezofonctionner ya Bruxelles ya Paris ya baselile ezofonctionner et puis naza très fameux bato balandanga mingi na YouTube nazoteya sikoyo online tala sikoyo toza combien de personnes tala wana mir nazosala culte na nga sikoyo c'est déjà plus de 50 personnes sikoyo yo oke kosimba kisi mpo kaka 50 personnes baya na église nga ata kisi yango a 5000 personnes na kosimba te mpo namona Michael Jackson azosala baplein na baplein akufa tika bien yesu ye moko aza kisi pourquoi yo kende osimba kisi ti yo mobali okoma pede yo mobali okoma bisexuel ti yo ozokende na kokufa mwasi na yo na bana na yo bakotikala kaka mpo osala 50 personnes église halleluya bien aimé soki likambo oyo etouche yo ngongo olanda priere na nga mpo tokoma oshite loba nkolo yesu nayoki mosali na yo nafongoli motema na yo motema na ngai kota lokola nzambe mpe mobikisi zala nzambe na ngai sunga ngai nakweya na berere te mpo mokolo na suka nazala na droite na yo tobondeli na kombo na yesu kristo amen bien aimé tokomi koshite nzambe na ngai pambola bino nyonso tu bokoti namoni fidèle Lagon Ekanga koti namoni Cham Ntiala koti na Manchester namoni mwa bato ebele bokoti nzambe na nga pambola bino bozala fidèle a kolandaka mateya chaque dimanche 17h nazalaka online ya koteya sango malamu tozoluka esika salle ya église kala mingi te soki tozwi salle tokopesa bino bainvitation bokoya tokomi na ntango fo kende na église mpo kota na lola kokende na église te ya un aventurier akangi baverse na mutu azoboka yango lokola arbitre azopesa bacarte jaune arbitre ya match ya Manchester United na Manchester City ou bien Manchester na Liverpool ou bien vita imana aye na kanda azopesa baverse omoni nga napesika 3 verse ntango ozoya koteya ozopesa baverse oyo fo ezala na baexplication nango na barévélation nango yo koya kodistribue baverse lokola carton rouge te lokola bacarton ya football te nzambe na nga mona bino semaine oyo tokobanda ezala semaine moko ya bénédiction kimia na yesu ezala na bino soki oza abonné na YouTube na nga te Sentinelle TV 1 Sentinelle en anglais abonne-toi soki olandi biso na Facebook ya oyo naoleka nango Didier Songo Pasteur like vidéo peut partager yango baattribut ya nouvelle naissance ezali bongo réalité ezali bongo bosolo parce que soki orate nouvelle naissance orate bokonzi na likolo orate vie chrétienne na yo yango wana bato ebele bazotepa ebi koteya te azoforcer tout simplement parce que il n'a jamais été affermi basimbisa ye touche bakomisa ye pasteur surtout na poto bapasteur ebele baa na posa bato baya na église baa na posa baflate yo mpo opesaka edime opesa offrande akobamba titre abambi yo diacre abambi yo pasteur abambi yo évangéliste abambi yo apôtre en réalité tu ne l'es pas nzambe abengi yo te aforme yo mpe te mais abambi yo kaka batitre bongo yo mpo kokroire koza pasteur yo mpo kokroire koza évangéliste ekokoma teya oyeba oteya te ekokoma kende osala mosala ya kobengana bademo bayebi yo te okobenda malédiction ntina 4e génération avi na yo kimia na yo so eza na kati na bino tomona susu dimanche prochaine soki nkolo aye te tika ete fruit ya repentance ezala partie ya vie na bino nzambe apambola bino tomona susu mbala nsima bye bye for now yesu aza nzambe oza na question oza bongo na posa prière oza bongo na posa ya kosoutenir biso na nyonso toza nango posa obengi na numéro na nga 0044 73 76 28 62 56 eza mpe whatsapp na nga bato ebele babengaka dérangement ya la raté
protocole azate okoleka directement na ngai kolanda ba distraction te kolanda ba video moko ekobebisa yo fois te soki pasteur azosala video akomi karateka po abeta mutu ezolakisa ke ayebi nzambe te bobondela mpo na ye parce que c'est information soki pasteur akoti na studio po asala banzembo na bana basi bazolakisa baparti ya banzoto na bango libanda elakisi ke tokomi na ntango ya suka nzambe azokoexpose misala ya moko na moko soki eza na moto abengi amibengi évangéliste amibengi apôtre amibengi pasteur prophète aza na comportement ya mwasi na ye abinaka mutu washi alakisa baparti ya nzoto na bafeti na bakampagne na banyonso nzambe azotalisa bino ke mutu wana abongwami nanu te malgré amipesi titre ya oyo bokoki kobenga donc toza na ntango ya suka mutu na mutu ameka kosauve ame na ye parce que bokonzi na nzambe ezali pembeni bokonzi na nzambe eza réalité bokonzi na nzambe ezali lifelo mpe ezali lifelo na lola tozokota ngo ntango toza na bomoi na ngongo toza na bomoi soki oponi lifelo okoyeba na baconcert okendaka na bafete okendaka na masanga oyo omelaka ya bakwiti na bakolinga basi ya bato na songisongi na kindoki ezolakisa biso ke yo oponi no lifelo mais soki olingi lola okozala mutu ya molingo okorespecte basi ya bato okorespecte bana ya bato okolinga baninga na yo okende otala bamalade okovisite baorphelin okovisite baveuve mbongo na yo ekokota na misala ya nzambe nzambe mpe akoleka na kopambola kasi keba soki ozozwa mbongo ozopesa epai ya un pasteur aventurier un pasteur sataniste un pasteur franc-maçon ozosoutenir œuvre ya motomboki yo na yeba okende na lifelo parce que yo ozosoutenir muyibi mutu oyo aza lokuta nzambe na nga pambola bino tokuta nsusu weekend ezoya bye bye for now yesu aza nkolo merci.